Ezaka bolinga nde vérité te, bolingi kodefendre bonne musique te, bozaka nsima mpe bato basala mosala mabe te. Makono ozwaka 100 francs yango ozodiembela leader wana esimba te. Okoloba nde vérité te ke leader esimba te. Bozalaka bata vrai, ofinga ye na minute, ozalaka jaloux parce que mosala oyo asali, ata bobenga yango monotonie, oui, mais bato baobina. Monotonie, et puis aza bon chanteur. Ata bo non, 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 eza kaka motema mabe. So Fally azalaka moni, Fally so aka étranger, tonga tolingi, eza kaka mpo aza congolais. Bakobenga biso bajournaliste warrior, bakobenga biso bajournaliste warrior. Moto akofinga Fally, mais soki ayoki ka musique a Fally, aningani. Elingi koloba il fait la bonne musique, aza icône ya musique congolais. Il fallait pas sala acte oyo. Moto to apesaki baopinion na ye ke no, aza papa, aza na bana basi, akosimba mwana ya moninga mpe mwasi lokola mwana te, asimbila bafesi na bi. Est ce que video wana ezalaki na ezalaki na radio? Na baartiste comédien oyo balingaka po ya bakabela ye, fo ya kobima moninga. Nalingi oloba me baartiste. Kimia, kosenga na kimia te. So nga asenga mpo beni akabela ye, fo ya boma nga. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec Given, bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Hello la grande famille de Congo Esengo officiel télévision. Vous qui êtes très nombreux en ce moment en train de suivre Benny Locasso, la Queen Bee, comme d'habitude. Et je vous dis un grand merci. Merci pour vos abonnements. Merci beaucoup pour vos j'aime et vos commentaires. Yama bene malamu, toyamba toujours. Et je dis un grand merci à mon caméraman, Oaza toujours wana, mpona kopesa biso image ya kitoko, Ridi Bonteke, Ridi Bonteke, l'homme géant, le meilleur caméraman du moment. Voilà. Et papa Clovis en fit pas, je te salue depuis là où tu es, maman Doris, couple pastoral, le meilleur couple. Des gros bisous à vous. Et comme d'habitude, nde tomesana na ba analyse et na émission na biso ya lelo, je reçois pour vous une fille très bien, très sage et très intelligente. En tout cas, Ramalam, elle s'appelle Flore Makinisi. Donc nous allons parler plus sur les actualités oyo sur ba comédien na biso ya mboka Congo. Donc voilà. Et nous allons essayer un peu de parler en sur les comédiens avec Flore Makinisi, vu qu'elle est plus proche na bango et puis aza moko ekiri ndika, ekiri ndika ou peut-être ba balandi biso ya Kongo Esengo bakoyeba te. Eza ekiri oyo tobanda omona bagrâce Temo, ya Flore Makinisi, Fivete Mayamba, ya Malika Mania, baza vraiment ebele na bamoura moura de la presse. Toyambi Flore Makinisi lelo, aza moko na bango. Nous allons essayer un peu de parler avec Flore Makinisi, toyeba so bakenda parce que basila succès, bamonana lisusu te. Flore Makinisi, bonjour. Ouais, bonjour Béni Locasso, les Kaya Flore Makinis. Donc voilà, merci. Na abonné sur la chaîne na biso Congo Esengo. Là aussi j'en profite ya kopesa bambote, hein, à mon papa Decampo Makinis déjà à Kinshasa, Djika Solo. Donc voilà. Et puis merci beaucoup na bato ba soutenir biso de près, de loin, physiquement et puis et moralement. Monsieur Igbin Affilé, merci pour tout, Daddy. Concert ya showbiz, donc d'accord. Quand ndenge alakaki biso ekeka nde tolinga. Merci na yo mpe Beni Lokaso. Et puis nabosani te Ezino Lukuni, papa na Aïdan, de gros bisous à toi. Bato so balinga Flore Makinisi, Flore Makisi alingaka bino. Voilà. Koto, parlant de concert à showbiz, okende na concert? Non, nakendaki te parce que moko na biso moko alonge déjà là, auta kobongisa mama na ye, tokundaki mama, ezalaki jour ya concert ya showbiz. Tellement toyaki na veille mortuaire et tout, samedi yaki enterrement, tolembaki vraiment. Fallait tozala wana mpo toconsoler camarade tant que, hein, ndeko na biso kaka mpena ndeko wana mpena famille, la famille, elle est sacrée. Donc fallait toconsoler moninga, fallait tozala, tokaki un peu retard, tozongi bandako, donc il y avait pas même moyen ya koninga la poche, tellement fatigué. Mais que ata nakete, mon papa est le meilleur. Donc apesaki oyo akaki kopesa, donc esimbi. Malgré mpenza tomona ye showbuzz etondaki te, promotion ezali moke. Non, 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 en fait, kotonda ou pas, esimbi. Oui, kotonda ou pas, esimbi. Non, showbuzz mpenza, en tout cas Bina File, d'accord, Bina File, c'est bon, yaya. Na bandenge na bango, na ndenge bagénération na bango, na ndenge akilelo, vraiment Bina File, showbuzz bongo oyo esimbi te te. Pour moi, c'est bien. Bina File aza na génération? Bon, non, non, koloba koloba génération, c'est trop jour. Ma na ndenge na bango, misia lelo bazalaki ba maestro Fabro, basali chemin na bango na ndenge na bango, ndenge lobongo na bango. Donc nayebi te yo kotie place. Te, na place. Te, pour te, yo otiaki déjà, parce que ngo kela ndenge polémique mpo nango no rappeler moto akote kuna. Biso défendaka la bonne musique, voilà. Te, mpo ozalaka trop fila nova eza biso, mais nga alobi vérité que na ndenge todéfendaka musique, c'est bon. Voilà, félicitations à toi, papa Hugues Binafilé. Conseil lesquels qui tombent besoin en prestation peut bien entrer et bon, même moi, à côté là, on a Zambana. Oui, il fallait bon, ah, ba pentacle déjà ni aboye. Tant on a muta. Non, non, on confirme même pas. Teka sentiment na baki, non, na befla ki non na Zambala. Bon, nous sommes ceux qui tobeta show, veste Zara, aboma nzoto mona alati bakaza moto mpo ya ele so na kini bavida kala oyo bakaza moto bajipe elata masi tokoma nango relax. Sikoyo atali moto ango abule showbuzz, abule da veste mwa Zara, abule fa alata kitendi. Likolo mambo ya bilamba etomboki. Te, ona aloba na yo bilamba, bilamba su te. Bamama ya mamakala, bato balobela bilamba eza bato tellement alata te, alati mokolo epe azwi na retard. Non, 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 moi je parle pas de Fabrigas. Yango tozoboya polémique, otika boye. Moi je parle, non te, disons nga na oloba na vision na Fabrigas te, donc idée na ngai na Fabrigas te. Musique, bato balobela su bilamba te, ekoma beta nde bato bayoka, ocomprendre? Bilamba, balobela su bilamba te. Beni Lokaso, okolata no zamba no ndenge nini, mais so oza musique te, bato bayoko te. Po des fois onokolo bilamba kufa Niarkos no alataka makasi kikese emene oleki na olata te. Donc voilà, moto akufa alataka, asala crise oyo emai na kufa bi Weston alata oyo pra Weston alataka, atika Weston na lelo, ocomprendre? Bato balobela suma bilamba te, eza no kaka propre. Ce que Bina Fila comprendre ke bato bayaka showbuzz, faut alata makasi. Ekendaka na Zambala, mais nabetaka musique nanga, c'est tout. Merci beaucoup. Donc, en actualité, il y a Ekiri Ndika. Ça fait très longtemps que monde a sauté. Qu'est-ce qui se passe? Non, voilà, Ekiri Ndika, tout ça bien. Ma famille, la famille, elle est toujours sacrée. Quand il y a le tout c'est maman ya biso, maman non à Kalonge, on était là, ouais, équipe complète. Toyei la maman na biso, toyei na veillée mortuaire et puis l'enterrement mpe tozalaki. Bato balobaka Ekiri Ndika ekufa, basongisongi balingaka toujours bapanzana, basongisongi balingaka kotyaka place kimi eza, bayaka kotya bamutu-mutu kopanzana te. Age na biso ekiri mpe pourquoi ekiri eza famille, bolinga koloba mingimingi famille mpona mingi to soki moko azwi likambo, omona biso tozala wana, ezalaka famille, ezaka ekiri te, ocomprendre? Donc toza kaka nde bomona tozala, tozalaka nakolaka so bavideo, tozalaki ensemble, toye na veillée mortuaire, toleli maman, na enterrement mpe tozalaki et tout. Donc c'est la famille. Aux ensemble, c'est pas un problème, parce que peut-être parce que non, on a pas problème là, bato misusu te, mais entre vous, tout le monde makambo na mariage à Grâce nde tomonaka ba vrai. Place olingo okotanga wana, toleka po wana te. Osopasa mabe. Étape olingo okota wana, yeba étape oloba su mama, tozonga su ça toujours rétrospectif. Non, on doit plus faire ça. Donc mambo c'est le cas déjà. Sikoyo na minute oyo tokomota la aire, faut mwana nanga ke classe, fona bongosama na saki classe aire oyo, fona sala boye. Non, oza malamu makasi ya nini? Mutu na mutu ala ndenge na vivre. Amoni ngai Bedi Lokaso, lafi mona problématique te. Ngai nakovala na 10 millions de personnes, so ozwi ngai mabe, seke oza mabe. Ngai naka tellement bien, mutu azanga mabe te. Ngai so olingi osaka elongo, epesanga mpasi, tukanga ngai, alinga mpe atukanga te. Esika mwana mpasi, ngai so nasiliki, seke likambo wana no esali nga mpasi, yango nasiliki na bani ye Jésus. Trop bon, naka malamu makasi, parce que ngai nalinga nde bétise te. Ngai so soki osalaki elongo esali nga parce que nga Fla Makinisi asiliki, seke nasiliki na ndenge solo. Soki osali likambo pene esepesi nga te, yango nasiliki. Nasilikaka pampamba te. Ngai alingaka tozala bien, nalingaka toseka, nalingaka tokabola. Moninga azangi mwa 100 francs, tokaboli. Moninga na pasi, hein, petit na nga, aseki ye moko Caleb, hein? Caleb, mignon garçon, nalingaki mingi. Donc voilà, so moninga nasiliki, se kosalinga mpasi makasi. Et puis so nasiki, nasika na ndenge ya solo. Nalinga kozwa kanda te, mpe alinga te moto asilikisa nga. Nga nakoza so na ye place, fo nayeba Beni Lokaso alingaka nini. Elo nalinga te, eloko alingaka nalingaka elo, so fo nayeba kosimplifie yango. Nalinga elo ekoma makasi te. So eloko ekoma compliqué, nga place alinga mpe nalongwa nde bien. Mais nazwaka mpenza kanda makasi te na. Donc bien bien avec tout le monde, ayaka comprendre nga, nga mpe na comprendre Beni, na comprendre Eleonore Kinunga, na comprendre Odile Manzaka, mwasi Nzambe. Donc voilà, elo alingaka nde yango wana. Surtout se comprendre neti Eleonore, tosali dokeda 2 ans ya amitié, na tobebana te, todiscuta te, toswana te. Ngi oloba te ke ye aza bien, aza non, yaka tose comprena. Ayebi ke Flore Makinisi alingaka boye te, alingaka boye, c'est tout. Bacomportement, oui, otobani bacomportement, tosilika te, tobebana te, c'est ça. Ngai na mutu moko takende na témoignage na ngai ya mabe, lobaka pete mosu Flore Makinisi soki asiliki boye. Mais oui, saki nasilika te, et puis nga asilika pampamba te. Beninga kobeyanga mwa mosala yo, nga so nalingi yo, bobeyanga bonne na yo, eza bonne te. So ozala ndeko na yo, pourquoi posala mosala oyo esengaki osala? So osala, osunge na aide moko boye, osalela ye. Anga aza bongo naka mpenza, donc mystique, oui. Merci beaucoup, Flore Makinisi. Actuellement, nous allons parler de cette affaire à affaire à comédien. Oto mona ba comédien ba kufela mingi miko. Non, yaka bakolela te, yaka bacomédien te. Ya bango tozoyeba yango kaka mpo parce que baza baartiste et comédien. So moko alongo, ifo mwa eza mwa remarquable, mais liwa eza partout. Bato bakufa na sala mo, ezaka bacomédien te. Oui, bango ezosala babongo parce que baza batele, ba baartiste. Soki moko alongwe, mwa vide wana esala bongo. Mais liwa eza ka mpona baartiste comédien te, liwa eza partout. Matanga ya papa na biso akufaki, komo kapo Mulumba, Mulumba. Kwedi. Papa Kwedi da bakundaki ye. Et parlons de papa, papa akufaki, mandika mandika no bakundi ye. Cheko na morgue, papa Kwedi akufi. Papa Kwedi na morgue, manta akufi, manta na morgue, Malisa Pembe akufi. Mandika no bakundi ye. Bakundi, donc balakani bakundaki Malisa Pembe elobi, c'était hier bakundaki ye. Matanga elekana. Elekaki très bien en tout cas. Yango mpe nana profiter ya kopesa merci na groupe ANTPC, merci na papa Masumu. Donc nandimaki te Madesa mpe makolela banorme wana. Yo Madesa Pembe? Oui, nayebi mpe baréseau. Donc alors je mpe baréseau Madeso ya Pembe, po baréseau aka bandenge ne mo boye. Soki na kombo neti Beni, apesa oka kombo mo boye, bato baoseka. Ntango akoma apesa moto Madeso ya Pembe, ovandi boye liyebo tala biloko nde mo basalasala wana. Donc Madeso ya Pembe alelami. Donc bato basatana ete amoni kaka mo baréseau, baréseau asala bateto batente balele nde nini. Mais batali mpena bien cinquantenaire papa Masumu. ANTPC ezalaki wana, président Oxygène, merci mpona baeffort oyo ozosala. Elakisi ke boza na parti pris te. Moto nyonso to bolela na ndenge esengi bolela baartiste et comédien. Esalinga plaisir komona papa Masumu, namonaki Oxygène, je vu Renate Ifoku azalaki wana et tout. Donc esala biso plaisir, baleli ye na ndenge ezalaki. Namoni président baréseau azalaki wana, équipe complet, malgré bazalaki so ensemble te, mais basanganaki mpona Madeso ya Pembe. Esali biso plaisir, bato bakenda kenda bayebi Madeso ya Pembe, basepeli, badiaspora. En tout cas, esali biso plaisir makasi. Bongo nde tozolinga, tolingi tosalaka bafiti babanali te, basalaki bazozaki. Non, soki aza artiste oyo asala, asalaki mosala mpona bato oyo asekisaki biso nyonso tu. E bande kobanda so banika mitigeta Madesa Pembe, ata oyo Madesa Pembe ye wana ntango akufi. Donc esali bien. Et puis jour ntango nasala émission na Mignon Abraham, akenda jouer na kotourne na Éléonore, eka na kombo namoni mpa Masumu aya mati, baosala réunion. Navandaki, napesi mokombo, namoni baolobela matanga, balobeli Madeso ya Pembe, balobeli mama Nzita. En tout cas, na comprendre que non, baartiste et comédien bacomprendre que faut bato nyonso to bazala. Ezali liboso ke moto aza na succès kaka nde baolanda ye. Po toyebaki soki oza na succès nde baya olela yo. Soki bayebaki te na cachet ngo nde baya olela. Mais tomoniki Madesa mpe baleli ye, asala nde banzonzi so nde nini te, akourtois ye mpe, bakourtois ye mpe, basalisa te, baesobe te. Mais azali na kati ya groupe ya baréseau, mais baleli ye comme monsieur Edouard. Esali biso plaisir. Donc en tout cas, merci na groupe ya ANTPC, esali biso bien. Papa Masumu, toza kaka na yo. Voilà. Merci beaucoup, Flore Makinisi. Tokende mwa mbangu vu que yo mpe oza na baprogramme na yo mosusu. Parlons de l'affaire ya Sila Bisalu puis Bellevue Kandi, oyo tomona na matanga ya papa Kwedi. Si, Bellevue Kandi ayaki, apesi bato nyonso mbote, mais Sila Bisalu azali juste pembeni na ye wana. Nayebi te amonaki ete ou pas apesi. Alobaki na émission ya Prince Luamba, ça fait rien. Pwani ka fo tolandela nde bayaki, fo bapesala mbote oyo Beni Lokaso. Parce que baguerre ebandi. Nanu Quand na quand oyo ebandi koswana. Omoni yaka moko nasalaki émission na Prince Luamba, nazo bamessage, bato babanga: "Ah mama, félicitation, tu as bien parlé." Pwani toloba te na bien Beni Lokaso ena baartiste ebele na maboki wana ozomonana, bato maboki wana ozomonana ebele, basimba ya mbongo ebele, babwaka bandako mpe balobaka mpe te. Oyo basungaka mpe bato asungi me mpe alobi te. Mpo ani kafu tolobela Bellevue, tolobela ka Sila, tolobela ka isi Peshanga. Dinana, parce que mama oyo ebanda ya Yosile na Sila elongo ya bango. Mpo na nini totika mpe bango, Beni Lokaso, bapema nanu? Me basala makambo mpe ya kobombama, bakanga mpe bato na bango baya kosala baémission. Nalobi mpo na bango. Yango neti ko problème nde yango wana, yango nde ezopesa problème. Totika Sila Bisalu, Yosi Peshaka, bapela bafamille te. Beni, bapela bafamille, bato ebele na bien kale bakoleka na ranger, moto akobetela libako aza te. Mais soki asila to isi Peshaka to Belvi baleki, ekomi polémique. So bapeseli mbote te, etali bango, baproblème na bango, etali biso te. Mpona biso basi minene, basi mikolo boye, toyanga mama kosala tokoma baporte parole ya moninga no mwasi. So olinga Zara, ata Zara no na kimia. So olinga Louis Vuitton, lata Louis Vuitton. So olinga Gucci, lata Gucci na yo. Moto nyonso oza libre ya kodéfendre moto oyo alingi, mais défendre na mosala azosala. Mpoka bapolémique, soki esila apesi Sila mbote te, okomi son problème. Pourquoi est ce que baporte qui porte parole wana, biloko misala tosala, bafuta, bafuta biso combien? Si bamikala yango eza bana, ezalaka bango na bango bacomédien, oyo azwaka plus pa Bellevue, azwaka plus pa Sila. Biso moko nde tokotisi bango na barancune, biso moko nde tokomisi bango problème. Soki Isila apesaki Bellevue mbote te, soki Bellevue apesaki Sila mbote te, foka toya kolobela yango. Mama ebele eza ya kolobela. Balobi oui, ba baartiste na biso to na moto wana aza libre ya kolobela artiste na ye. Mais oui, totala mpenza bajournaliste lolo olinga na bebala Bellevue, mais ezali koyamba Bellevue na émission omo teke. So na bebela Bellevue mpo na Sila, nakoma limité, notya Bellevue micro te. So nabela Bellevue mpo na Ursile, notya Ursile micro te. Biso kaka te, kaka micro oyo nde tozocréer baproblème. Nani, Flore Makinisi, côté wana parti okende yango, okende yango, ndiwa atake bajournaliste non. Ebongo bango mo bato maboke bakóma na badirect na bango, bakóma na balive na bango, basa bango. Nazotake na bajournaliste te. Onde navanza nalobela, naza mpo mutu te, naza impartial, na obligé te mpo naya kodéfendre ki mutu nyonso oyo. Non, eza monoko na nga. So na bina défendre Bellevue Kandi ya Belinda, esali ya passante, moto okanga bachaîne te, ocomprendre. Mais au moins nalingi bato barespirer, bato barespirer lisusu te. Bakomi coincé, bakomona kobanga pongi, bakomona bainsomnie. Mo na ntongo balobelanga nini? Nakuta eloko nyonso na YouTube ekabolanga kia. Bango balaitisa Bellevue wana. Miniature nini na ntongo ya kokuta mutaka moto ana veille mortuaire, nayabela micro, natia ye micro: "Flore, salut, bonsoir." Non, aboyi na interview. Pourquoi azobanga? Soki asala interview, bakonika ye miniature. Malgré aboyaki ka interview, mais baniki ye ka miniature. Pourquoi? Baza bato bana bafamille na bango, bana barelation na bango. Ezaka tutaki ezani boye, moto asala eloko te, bua mimo na miniature ya baréputation ta baCV, hein? Pourquoi? Mpo nika tokomisa yango grave. Na elombe alobaki moto akotanga soki koma bana nanga donc porter plainte. Ye mo avandisa bana, etant bana baosala barancune. Te, toa basi omoi place basi baza, makambo ezangaka te. Fa luka avandisa bango. Soki bavandisa bango, oyebi soki navandisa ye bango. Ezocontinue. Nalobi e akovandisa bango na télévision, akovandisa bango na YouTube. Tomona kimia. Mutu nio te, bino nde bolima bazala kimia te. Biso nga na baartiste comédien oyo balingaka po ya po bakabela ye, fo ya koboma moninga. Sunga nalingi oloba me na baartiste. Kimia, kosenga na kimia te. So anga asenga mpo beni akabela ye, fo ya boma nga, ce n'est pas gentil. Yango mona Sila aloba: "Nous tous, nous sommes les hypocrites." Na ye moko amilongola te. Yango aboyi na ye hypocrisie wana. Aya apesi yo bonjour, na nsima mokongo na oki obeti ye ndika, aya alie na yo. Po yo baki bakabelo 100 $ faut boma Bellevue. Non. Bellevue aza responsable. Elle a sa famille. Pourquoi? Oui, ba artiste na biso critique à la liste okosala yango, mais oui, tosala mpona par rapport ya mosala na bango. Okota ntina ba vie privée, kotia motu kombo ya lesbienne, bolatisi. Obimaka na motu kingani, oyebi kutu abimaka ata asaliki lesbienne, vie yango ya yo, ata aza pédé, aza vie na yo. Yo olamuka kola mosusu, lobi olalaki na Cheche, lobi olali na Jean Paul, lobi kuna olali na Christian, lobi kuna olali na Herme. Ah, eza lisumu te, eza vie privée na ye. Chacun portera son propre kifunda. Moto na moto akoleka na ekanda esambiselo, Nzambe akotie alaba epe moko bakosambisa mpe ye okozala te, okozala mpe protocole te. Siko mpo ezosala bino motema pasi. Aza personnage public. Même ça, personnage public, mais vie privée ya ye te, etali yo te. Défi yaka nde kolobela ke non, ojoue tableau, ojoue na sepeli yango te. Ah, Bellevue, omoni tableau esalinga mpasi, omoni na SB, il fallait mpo osala boye, il fallait oleka boye. Et non, vie privée ya mutu, azalaka lesbienne, azalaka pédé, azalaka kindumba. Ebongo yo kindumba banda kosala bana, bana âge ya mama na yo, bana âge ya puberté, kindumba oyo osala, mibali obima bango na kontela yo. Oyeli bango mabe, opesa okanda. Eleki trop, c'est kokabona bacomédien oyo, source nango eza yango na liboso ezali source ya bacomplexe, source ya kicomplexe tozalaka nango. Moninga mwasi ozocomplexe ye, omoni kasila ozobanga, omoni Belvi aleki ozolenga e Belvi e e mamse ozolanda, okomi na ye mokolo be mokala epona osalaki mokala yango kimia, osala yango kimia te. Loko omoni ke Flore akangama na na Odile Manzaka e Odile okosenga eloko e Odile, omoni Flore kutu atonga yo mokende pa pa Flore kuna, oki obeti mpe lisolo Odile kaka mpo ya biso 100 $. Balembi batangana, balembi. Soki oza fanatique ya motu wana, ede na mosala na ye. Flore Makinisi bango mpe. Kolinga te obebisela ye relation. E mosu alobali mabe ya Dinana te, mayoki koloba keno atonga Dinana. Moto a mutu lelo ele rapport, excuse, lobo ele rapport, lobo kuna basalaki emere, omoni e nde bavandi wana balingako te. Yebisanga, aza mutu lelo akoolanda te, lobi kuna kolanda mpo aza mutu. Nous sommes les humains, aza na makila ezotambola na nzoto. Toluka kimi eza likolo ya bandeko na biso. Oui, aza mutu, ako mpe kobude, ako mpe kobude, aza mutu, Mais ekóma teke eloko moko boye, tokangama bato, bato basi na eloko ya kosala te, makambo ebele eza koloba na mboka te. Mambo bacomédien. Artiste comédien basalaki boye, omoni kutu Sila azalaka boye, minani oyo kuna Priska asali boye, asali boye, siko esali nini, hein? Olanda video ya mama Via? Yo nazoloba te mama, totika po ebele toloba boye makisa naloba bongo mpona nini? Oui, oza libre ya kodéfendre artiste na yo olingi, mais mpo défendre bango na misala na bango bazosala nde babetaki mpe kara bongo, apesaki ye mbote na matanga, sikoyo esali nini? Mpo nayebiki Banigérien, oui, critique ezalaka ba public, mais biso soki ekomi na ndenge mabe, bakoma kobanga biso na moto ke Flore Makinisi atonga na ye biso Belvi te, mais Belvi akomi kobanga kosolisanga po amoki ke tout le monde est suspect. Ekenge na verre, simbaka verre, bombaka verre, tout le monde akomi suspect. Ebata Carmen oyo de la fille ya papa, tout le monde est suspect. Mpo na nini mabe eleki? Ozoba moninga malamu te, okomi kobanga. Oyo mpe nazalaka na ye bien, toliaka, tomelaka. Ntango oka voice ya Jérémie, réaction ezali nini? Ngai kuta etali nga te mama, etali nga te. Bavoice bana etali ngai te. Aza bato ozala na yango nazoloba no boye. Ozala na idée mo peut-être. Nazoloba no boye, etali nga te, mpo motu na makolo ebandi nayebi yango te. Ezaka bacomplexe na bato bacréaka baproblème, bayinisaka bato mpa bato nde basala mamona nyonso tu. Siko so moninga atonga kozobimisi voice, siko nde esai nini? Esai nini? Bayini moto balingi ata bayini, siko esai mpe nini? Osuspecte vie na Eza mpe problème te. Yango abaki na kolobela ye, kolobela moto aya te. Nga oyo ezalaka na ngambu na nga, nafo napesa bango barespect ebele mpo Tolia mpe biso un jour, biso mabele bakabelanga mwa 5 $. Biso asonanga mpe bien, ocomprendre? Faut nazala ne bien. Ya important kaka eza yango wana. Sala bisala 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 mosusu moteke neti boye. Biso afandi na bureau na ye, elle travaille. Biso atumoni motu te, alobi eloko te, mais olalaka mpo amoni miniature nkombo na ye. Non, babela babelle famille, babela mposa kimia. Ekulusu yango ya nini? Bato bakomi kobanga bato. Ozomata ndenge oke koluka ye biso ya Belinda te, biso ebele ya Belinda. Mpo anini azobanga na koyamba yo Flore? Mpo azomona moto malamu aza te. Boyinisi bato, bato lika basentiment na bino, ce n'est pas bien. Tozala vrai. Oza motu, oui, moto azanga mabe te, mais toyeba nini osalela yango. Ça est trop, nous sommes fatigués. Totika bango bapema. Tolinga bango na mosala na bango, tosala bango critique na mosala bango eno bavie privée na bango. Beni Lokaso. Merci beaucoup, Tomé Flore Makinisi. Asiki makasi mambo ba comédien. Et là, ozolanda nini ya tour ya blocage? Ya Ya Mams. Non, natala yango mpena nota otala yango te. Na rappele asu trop théâtre te, parce que ekoma olembisanga. Comment olembisa? Ah oui, makambo ebele koma olembisanga. Na rappele trop théâtre te. Est-ce que omona te bato bamema barancune? Eza bato te balongwa na bagroupe oyo bake na yango groupe. Tozoloba complexe. Tomoni problème so ecréé. Tomoni Michou lelo akomi na SB, azali pa Dinana, ecréé ba Nalobi e bamba kozwa moto azwi alongo, azwi bana baartiste comédien. Tobana wana bamusicien kutu kolobela. Est ce makambo kolobela, moto aza libre kotravaille place alingi. Sikoyo ekomi nango problème, pourquoi? Mais faut bango na bango bayokana ke wi, so moto alongo aya kuna te, bayokana. Est ce que bayokana bongo? So moto amoni ke kote kuna esimi te, nake koto. Sikoyo le problème nde yango, faut ekota rancune. Alaki nani? Et puis na groupe na yo, eloko nani kosala oyo eleki baninga nyonso? Ndenge ake boye, atiki trou, akekei na eza libre bisika alingi. Na motu kutu yebisa kuti ndako na bango pesa makambo bano, pesa makambo ezanga ntina. Amoni place asala mosala, aza libre. Eske esali asali, akosali mosala na ye boyango. Fota nolobela lobela wana, avandi alobela makambo ezanga ntina. Akotuna baquestion na te, kobenga. Osiki makasi, boza problème? Te, nana problème na ye te. Aza mutu apona asa mosala na ye place alingi. Et pourquoi tozokomisa ngo kaka problème? Tozokomisa ngo kaka fardeau, pourquoi? Non, elle est libre. Boyokana nde. Soki moto alongwe mpa na nga, kozaka camarade na nga, kozwa ye te. Est ce bayokana bongo? Bayokana te. Elle est libre. Amoni ke kuna mpe pamams a te, nasali mpe mingi, nakende nga mpe place. Esai nisiko esai. D'accord, alors merci beaucoup Flore Makinisi. Parlons de Stade de Martyr de Fally Ipupa, le 29. Ouais, merci, oui, dans wana. Merci déjà à tous les warriors oyo bazosala mpenza mosala kitoko mpona Fally Ipupa. Beni Lokasa loba elo mo boye, nalobaka tokodéfendre ka la bonne musique. Bakobenga biso bajournaliste warrior, mais to bawarrior te. Bango. Mais eza kaka po, oui, eza kaka po todéfendre ka la bonne musique. Fally Ipupa, la minute oyebisanga ofinga neti nini po finga ye na minute, ofutaka jaloux, parce que mosala oyo asali, ata bobenga yango monotonie, oui, mais bato baobina. Monotonie, et puis aza bon chanteur te. Ata bo, non, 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 eza kaka motema mabe. So Fally azaka, moni Fally so aka étranger, tonga tolingi, eza kaka mpo aza congolais. Yango te lokuta abebisa te, abongisa. Eza kaka bolinga nde vérité te, bolingi kodefendre la bonne musique te. Bozaka nsima mpe bato basala mosala mabe te. Makuna ozwaka safa yango, ozodiembela leader wana esimba te. Okoloba ne vérité te ke leader esimba te. Bozalaka bata vrai. Abeta mono te, mais obina yango. Soki abeta mabe, mais tobina yango te. Yebisanga siko, moto akofinga Fally, mais soki ayoki ka musique afali, aningani. Elingi koloba il fait la bonne musique. Toba todefendre moto osala la bonne musique te. Soki ozobeta te, ozoyokala te wana studio te, obebisa album moko malonga te. Beni komwana mpasi, tolobelo te. Fally banda bani musique na ye, bato babinaki kaka, bato bakaki kaka. Aosala batourne na Amérique, États-Unis, partout. Il fait la bonne musique. Et pourquoi pas topesi bato sobele bafleur? Tosala no eloko te kaka mpo na intérêt. Nalobelaka Fally te mpo Fally akabaka te. Olinga kabelo nini? Yo mwa yo nani po akabelo? Il faut kakabelo mpo kaza. Non, premièrement, d'abord aotombola drapeau ya RDC. Yango na fo tolingela ye mpo azotombola no drapeau ya RDC. Tant que Congolais, tant que Kinois, faut linga ye. Baniger bazocomprendre, baaméricain bazo, pourquoi pas Congolais? Azo, parce que nous sommes de Bantou. Eza mboka oyo bato baza ya beaucoup de fous. Et puis na bato oyo bayeba teni bakosala. Et Et puis mboka etonda na jalousie, etondi makasi. Mboka na biso, trop de jaloux. Leader na yo olosala promotion ya musique ya leader na yo, yo okoki kodiembela Fally oma Fally. Alors oni Fally ana porte parole nanu te, Fally aka na porte parole te, Fally aka na journaliste alobela ye te. So oni journaliste olobela Fally, olobela Fally na sentiment na ye moko, na engage mutu te. Ezalaki mosala azosala, osala obeta musique monotonie nde boloba monotonie, mais libanda baobeta, libanda azoyokana. Siko baministre na bino moko boyede bango oyo mi bosambelaka ntongo, midi, pokwa, tozomona eloko moko te. Balbum ebimi, ezoyokana te, ezoyembama te. Biso album baza ebele. Fally abimisaki album, Héritier abimisaki album, Ibrator abimisaki album, baza ebele babimisaki album, Déplique mpe abimisaki. Otuni nga na Fally, wana répondre mpona Fally la pulga e moto na témérité Watanabe Goga. Atie libaya le 25. Goga. Est ce que temps wana eza mpenza? Goga, Goga. Na temps oyo, le 25 wana? Place nayebisi yo ke toa mpona parti pris ya motu te, todefendre kaka la bonne musique. So alobeli Wata, Wata, d'accord, c'est bon. Oui, koki kutu ba Wata te. Tant que jeunesse, on défend la bonne musique, on défend de Wata. Yesaka musique Wata bimisi na miange midemo, eloni oboya yango, c'est bon. Ntango abimisaka boîte noire, succès ezalaka te. Noloba ni e Wata mpe succès te, obelaka ye, mais ntango acomprendre ke faut nazonga place moko boye mpo esimba, retirada plutôt lelo, d'accord. Ah, Goga pulka moto na totorino Watanabe. 25. Tokodefendre ka la bonne musique, tokodefendre ka la bonne musique. Octobre kala mingi te awa, novembre, décembre. Fally mpe kosala concurrence na mutu te. Ezalaka kalobi te, bave nanga balenga na Stade de Martyr, nga mpe nabeta Stade de Martyr. Biso moko nde Bakongole, Bakinois, tema toala mboka moko ya mboka elengi. Taka moyo oyo, taka mo siko Congolais aka lokwa moto alima ye abenga fou ba taka bafu joye Congo, mboka elengi. Eh, yango tokomisa yango problème. Fally atieli mutu libaya te. Fally alobika nga mpe na oze nanu soki esimba, bato nini bakomisa yango problème? Mais ce qui est sûr, na musique afala abetaka, topesa ye chance. Toke kinola mwana mboka, nalingi moto bato bakomisaka orchestre motu boyaka tosoutenir Fally Ipupa. Bato ya libanda bamonake mboka yango esoutenir ye, po ntango baétranger bakosoutenir Fally, no bonyonga. Campagne na mabe bamusicien congolais baosala. Omoso place congolais aza problème ya congolais, bisika ezouta keto keto, tosanga ezala bien. Merci. Merci beaucoup, Flore Makinisi. J'espère que na question suka poto kabwana oh maman Rachel Mbali Moloto na papa Daniel Okaso ba pesenga pona tuno sujet mambo ya Ken Piana. Olande émission Ken Piana, moni Ken aleli en pleine émission. Bali boso na mona Ken na passe ya bongo komona bongo ndeko ya Koffi Olomide aza Sandra Kazadi apostaki maman ya Ken na page na ye. Mais ce n'est pas bien. Yango tozoloba mambo toza toyeba yango te. Bato ebele, oui, même balobaka YouTube bango, mutu mutu kosala mosala ndenge alingi, mais quand même faut bavie ya bato ezala protégé. Tozoprotéger bana bato te, toprotéger baparent ya bato te. Mutu to akomi na YouTube kosala n'importe quoi na moto oyo alingi. Neti nga, neti mama na nga, bayala bana mosala boyebi ye, bala bala kovanda na kicho, tomona mama na nga telemi aye kolobake mwana nga Flore Makinisi, nga natangisa na ifasi. Siko pourquoi ntango oza na problème na nga faut poster mama na nga? Ce n'est pas bien, eya kitoko te. Yo mona osalango bongo, osalango bien, oui, esekisi yo mpo poste mama moninga na internet, mais mpasi bana nde bayoki, oyebi yango te. Totika kosakana bapersonnalité ya baninga, totika kosakana bavie mosusu ya baninga. Mpo ye navandi, ah, papa nanga ntina wana na YouTube te, po ya mosusu mpe ava kufa ebaka nde mpe YouTube te. Naye kosala ngo na sentiment na nga, e mosusu mpe famille nanga bayebi YouTube te. Ekomaka so likambo nasala likambo nanga, ah, bozwi baleki nanga baye koposte. Est ce que leki nanga moto afingi yo? Est ce que mama nanga afingi yo? Finga nga moko, lobelanga nga moko, to épargne bafamille. Mais bon, balobi par rapport ya selon Ken, par rapport à réaction ndenge Ken a nayebi te soki alobaki mabe sur Koffi Olomide, lika acte oyo Koffi Olomide asala sur danseuse wana. Et puis Ken alobi que non, parce que azodéfendre Fally, Koffi alingi te ya défendre. Non, ce n'est pas ça. La minute oyo moto oza libre, démocratie ezaka même na musique, moto nyonso oza libre ya kolobela leader ne oyo alingi, même si Ken alobeli Fally Ipupa et soit Koffi. Pourquoi quoi? D'accord, acte asalaka, asimbaki danseuse ya bafese, moto nyonso atalaki yango, motu to asalaki. Même moi aussi, j'avais fait des analyses, nga mpe nasalaki analyse. Bamenge na biso batune nga question yango. Kende tolingelaka vrai vieux Rambo, aza icône ya musique congolais, il fallait pas sala acte oyo. Moto to apesaki ba opinion na ye que non, aza papa, aza na bana basi, akosimba mwana ya moninga mpe mwasi lokola mwana te asimbi na bafesi na bi. Est ce que video wana ezalaki na nini? Ezalaki na radio? Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec Given, ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Ba invitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Bobe yango video ya télévision basalaki yo, motu to amonaki. Sikoyo motu nyonso to akoya kosala critique, to kopesa opinion par rapport ya video amonelaki. Sikoyo yango ndenge opuse opose mama moninga. Même ye mo Sandra Kazala koka même pas kodéfendre, kodéfendre plutôt Kofi Olomide. Mutu nadefendaka Kofi Olomide, icône quoi, d'accord. Aman nayaki limité, nakomonaki ndenge osala te, parce que video emona déjà que non, ezalaki nini, bafilme te. Naosala direct, naosala direct na direct. Ntango naosala direct, mbala moko ezotambola, moto otala yango. Direct na caméra. Eyaki direct na caméra. Oli te, bakoka mpe kolongola yango na le jeune aza bongo, telemi, eza direct, ofini mutu amoni yango. Ntina caméra mpe. Ntina caméra mpe emonanaki. Sikoyo oyebisanga, ya caméra kutu okoki komonter, mais ya téléphone, tu n'as pas le choix. Moto nyonso aza libre ya kosala analyse na ye, kopesa opinion. Mabe nde soki afingi yo, ebema mama na yo, wana ekomi mabe, ekomi injure. Mais quand il est venu kosala critique to kosala kopesa opinion, eza mabe te. Tolobaka artiste comédien, toloba ba Exi Peshanga, toboyi te ya kosala kopesa opinion so tosala critique. Toboyaka nde bavie privée na mafinga, wana ekomaka mabe parce que tozo exagéré. Mais quand il est venu kosala critique to kopesa opinion na ye, eya te ifo kotia mama, poste mama na page. Ce n'est pas gentil, ce n'est pas bien. Po Kofi Olomide ko d'accord ama todefendaka ye par rapport à baka bavile bafundelaka ye, wana todefendaka Kofi Olomide. Mais ntango deya video bongo emoniki oyo osimi moto bafese, déjà todefendre ndeni wana tokóma na limité, tokóma limité yaya. Donc c'est ça, ya lango na ndenge so ndeni te, mais ezali kaka pasi. To épargne bafamille, to épargne bavie privée na biso, ezala plaisir makasi. Eza YouTube, moto moto ayaki koluka kwanga nde bolobaka, ezalaka nango église te, mais to épargne bafamille na biso. Et surtout bamusicien, faut bo apprendre korespecter bajournaliste. Respect ezala te. Otubi, mais oui, yango sikomi place oyo na deux volets. Biso moni tosalaki bamisi barespecte biso te. Est ce que oyebi, toyebaka te oza journaliste? Oui, pesa mosala na yo valeur. Ntango ngai naya pa musicien, napesa mosala na nga valeur te. Naye na mayele, namipesi nzoto, naye lokola corps, âme, esprit, namitiki. Siko mission osani. Ata oyo opesi ye valeur, Flore Makinisi, baya yo baza liboso, basala déjà babêtise wana, bamona bino nyonso kaka. Yango nazoloba, yango nazoloba, biso nyonso tu tomipesaki valeur te. Yango wana basani basakanela biso, mais loka mpe tokende yango bongo, tondima yango. Et pourquoi eza yango emoni place kote emoni keso toningaka layaka nango na dévolé biso na bango. Biso biso kote na biso tosala mabe, kote na bango mpe basalaka mabe. Donc place wana nakolala eloko ya koloba te, nalala eloko ya koloba te. Eza kaka ke mwa ndambo ya repression totikali nango, tobatela. Soki bande kosala mwana opesa kanda, sala mwa effort ya kobongisa, eza mpe bien mpona futur. Moni ba YouTube oyo tosala ya etikalaka. Télévision, oui, ekoki koleka, mais YouTube etikala, YouTube ekotikala yaya, kobukala te. Moni bato basala ba sextape, eleka sextape, erenye renye, babosani te. Mokolo kobala ata mwana ya premier ministre ya mboka to président de la République, bato banolingo to bavandaka e abali nani? Flor Makinis o asala sextape, baye kokundola video na baluki mpenza na baarchive, babimiseli yango. Yango tolobaka, oui, okosala tala mpe lobi oza mwasi, okobala, babenga so bitula mpola nini? Mama oyo yango oyo mobali alingi yo, oui, belle famille batalako. Oyo ezokomela biso lelo ezaka bamakambo oyo tosala, yango ezozongela biso. Ekomi sikoyo temps moto na moto agarde bonze na ye. Ekomi sikoyo temps moto na moto azonga sikoyo ana osala le meilleur. Ezala tola biso bato na mokili, mabe ezangaka te, mais yeba nini oyo place oyo ozoniata. Soki oniati mpe vraiment nini mpe ezalaka. Tokende trop vite, ce n'est pas bien. Mpe tokende deya trop vite, mais malaba ya yango mpe tokoki kozonga, tosala biso plaisir. Merci beaucoup à toa na espace, toa na flat hotel ya Willy Willy Lumina sur Pozo. So olingi mpena chambre confort, baséjour na Kinshasa, chez Willy Lumina awa na Pozo, ozala mpenza accueilli bien, bachambre kitoko, bakoyamba yo bien. Et puis merci aussi à Jancy Mapunga, merci à Socrate philosophe, wana tozalaka na bango. Oui, donc tout le monde est suspect sauf Jésus Christ de Nazareth. Tant tozala na mokili, faut toyeba, faut toyeba otya lokolo wapi, ozolia na nani, ozomela mai na nani. C'est très important, tu vois. Donc voilà, merci beaucoup aussi na yo Beni Lokaso. Faut tosololaka yango. YouTube eza yango YouTube mpo bato basi babaye. YouTube ebebi. Eza ebeba kala kutu, tokomi koluka kobongisa. Eza ebeba, Kongo eza ebeba yango kala, YouTube. Donc moto na moto ayebi ke mpo nalia po eza nango bongo, oyaka nango église, topesa moto conseil te, mpo moto ayebi objectif nini aya koluka na YouTube. Mpo alia, faut afinga, mpo alata chemise, po alata Zara, faut afinga Beni Lokaso. Mais oui, ta mpe kofinga yango neti mama nasali yo nini? Est ce que mokolo ke nasimbaka micro ya mama natindaka ken kitoko te? Beni Lokaso, merci beaucoup. Merci beaucoup, Flore Maki. Nous sommes déjà arrivés à la fin et tout le monde, quelques salutations et puis moi, mot de la fin pour cette émission. Au opesa conseil ou bien cancelo mon résumé sur ma bien. Déjà, conseil ezalaka te mpo toya mikolo. Déjà na YouTube, conseil ezalaka te mpo toya mikolo. Tolobaki mutu na mutu akomemaki funda na ye na maboko. Nkolo. Mema nkolo, kolemba te. Oyo ozolona lelo, soki okomi kobuka yango, okanga mama ndoki te, okanga ta mwasi ndoki te, okanga mpe papa ndoki te. Eza makambo oyo olaki yango komi obuka. Eza kaka ke non, tozala bato, tomizongisa, tomizonga nanu to baparent, to baparent mpe tobe na bana mpe tokenda mpe na bamaternité, tobota mpe ocomprendre. To baparent, toyeba nini oyo tozoluka mpo olobi na futur koma problème te. Donc conseil tokopia te, eza kaka oyo mpo ozolona lelo, soki okomi kobuka yango, okanga mutu ndoki te. Oyo ozolona, soki okomi kobuka, kokanga mutu ndoki te. Mais conseil nde eza te. Wana mpe topiaka te. Pede eza pede, soki mpo olingaka ya ezalaka ndenge oyo olingeli. Oyo ndumba nano ndumba, mais bavie privée ya baninga nde tobatela, bavie mpe baninga tobatela. Mama oyo afingi yo, tokofinga ye te. Totala mpe bana, totala mpe lobi na biso. Donc tona baréponse ebele, il faut tobatela. Merci beaucoup à notre caméraman, merci Azine Lukumbana Aedan, merci à Carla Lukebadio depuis Belgique, depuis Bruxelles, merci à Nathalie Loko Ferrouja, Loko Ferrouja Makisa Lingayo, Benjamin Itamba, un bon retour au pays à mon papa de Camp Makinisi. Ah oui, mon papa adoré, je l'aime beaucoup. Donc, mon Makinisi, mon Flore Makinisi Lingarabino, moi la star yeyo. Donc voilà, famille Njadi, je vous aime aussi. Fally Ipupa, donc tozozela Etje Watanabe, bamusicien na biso baosala bonne, bopesa so baosala bonne musique. Egola mpe na 2020. Donc voilà, oui, merci beaucoup. Esa mpe eloko te, tolika la bonne musique. Soki ozobeta te, tokolobela yo te. Komona lokutu mpasi te, mpona kolinga lobelo nakopina nini basera baya Manuel esi eleka ere otona mposa la bonne musique et ça biso plaisir. Donc là, je vous aime beaucoup, nalingaka bino mingi. Donc voilà, Beni aussi, je t'aime bien. Waza ya na yo no aka longe déjà, tokoya lisusu moninga. La famille, elle est sacrée. Grâce te la star, faites ma maman Gucci. Donc des gros bisous, Moura de la presse, Mbila toujours. Voilà. D'accord, alors Job Ndita, Job Ndita, napesi yo mbote, Bron Ndita, Bron Ndita plutôt. Bon Ndita, napesi yo mbote esika ozwami depuis Cape Town. Bambote na yo kuna et un grand merci à tous nos abonnés. Bo continuer ko s'abonner na Congo Esengo officiel. Là, j'étais avec Flore Makinisi, la fille à papa. La fille à papa Hugues. Voilà. Et merci beaucoup à Ridi Bonteke, Pitou Monsia et sans oublier Yannick Bongondo, quatre fois Mobali, notre directeur mbote na yo pe. Et merci beaucoup. Voilà, je tiens à saluer Manassé Mavambu. Manassé Mavambu, de gros bisous à toi, Yazakota Parking à Mollard. Manassé Mavangu, ingénieur de l'INS électrique et gérant Isaac Wanga, DJ Samso et puis Trésor Issa. Bambote na bino. Merci beaucoup à tous nos abonnés. On se revoit à la prochaine. Des gros bisous. Bye. Congoli solo.